Makayabu ya Kisangani. Batoto ya Kisangani. Batoto ya Kisangani. Nayebi so ya bien. Elia Makaka chez Lisa. Eh, Les saveurs de Lisa. Na kati ya Maisha Park. Eh, eh, Oyo eza eh, makayabu eh, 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 ya eh, eh, Kisangani. Ya Kisangani nde. Batoto ya Kisangani. Pardon, nalia yango kala. Batoto ya Kisangani. Namona yango susu te. Eh, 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 nzoa. Makayabu ya Kisangani. Ya solo. Mama na nga oyo paye wuli mushe nalingaka. Eh, code ya mboka. Code ya mboka eh. Place ya kolia siri yango. Place ya kolia siri yango ya. Bio na bio. Eh. Eh. Yebisaka nga leki na nga place ya bien, nalingaka place ya bien biloko ya propre. Eh, yango. Ya wuli mushe ni place ya bio. Bio na bio. Eh, mopongo. Botala bino moko pena. Mbisi ya mai ya mopongo yango. Oyo ngulu. Awa nyonso. Zwa ye, yeyo. Yeyo nzambe chéri. Ah, bio Kisangani batoto ya Kisangani. Libumu elingi vimba. Abisa mashida. Libumu elingi vimba. Ah, kolia bio. Ah, kolia bio en tout cas Ah, merci. kolia bio. Na ba honorable nyonso tu boza pembeni na Gombe ana Si, si. royal. Boza na royal. Ba ministre. Na maisha, na maisha park. Ba homme d'affaires. Immeuble intelligent. Si, si. Ba papa na biso ya parquet, affaires étrangères, ba kitu boza mpasa kolia yango. Kolia bio. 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 Tala ndunda o. Zo yango. Légume ya kitoko sucre. Pona limbondo. Eh, eh, Awa eh, nyonso eh, eza. eh, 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 na limbondo. Banga, nzambe. Awa eza nyonso eza. Oyo, Les saveurs nzambe. de Lisa. Les Les saveurs légumes. de Lisa. Les saveurs de Lisa. Les saveurs de Lisa. Les saveurs de Lisa. Lituma mpe ezalaka. Eh. Omoni ngo basali ya boye. Ya lituma nango mpe Ah, nyonso ezalaka. ezali. Ah, nyonso ezali. Neti poulet oyo. Eh. Batumbi ye na tono bomonaki. Eh, Nzambe. Pesanga kwanga na bana kolia likaba bisanga Mama ya na kala. Nzambe. Ah, semula Akolia. moto. Eh, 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 eh. Olingali ya kitoko chez Lisa na biso. Olingali ya kitoko chez Lisa na biso. Kolamba e, kolamba e, kolamba e, kolamba. Olingali ya kitoko. Les saveurs de De Lisa. Chez les saveurs de Lisa. Au fallait le bara. Les heures de saveur. Unapita Bulaya, unapita Bulaya. Kisangani unapita Bulaya. Eh, Kisangani naipita Bulaya. Bulaya. Babi ah Kisangani nde. Eh, bino nalaka mpo boye te. Kisangani Makalo balamu. Kisangani ezalaka su te. En tout cas, merci beaucoup na bapapa na biso nyonso. Ici c'est la classe. La classe. VIP. Nayebi so. Piscine, terrasse ya libanda. Nayebi so. Awa climatisation. Et puis, otunaka nini? Toza kuna boutique. Eh, demi boutique hein. Na demi boutique ya mokie. Basaki ya original. Ah. Eh. Nzambe. Les saveurs de Lisa. Les saveurs de Lisa. Non, makabo goût. Goût. Elle est là. Viens ma chérie. Soupe kitoko. Non, la soupe à boiter. Gabi. Non, la soupe à boiter. Tokos, quoi. Merci beaucoup. Tokos.